Barcelone TV. Vas-y. Papa, papa, maman. Étudiant n'a pas professeur. Moteming Bandeko Balandi, il y a Naomi Barcelone TV, il y a Boss de Boss Naomi Barcelone, et pourquoi pas à RK Mouchanga Champions League, Papa Nabark. Merci Nandenge, Bopesanga confiance. Il y a Rolanda Moana Bino, Lalou Maleba, les professeurs de la bière. Mais Miso Kitoko, Bomesana Rolanda invité face à Lalou, et les autres, le Belanani, et les autres, Zanabanani, et tu découvrir Ngana Bino ensemble. Et quant à moi, on a fait déjà, na mon boss, Nanga RK Mouchanga Champions League, Naomi Barcelone, Maman Nabark. Et puis, on a fait na Jiveshin, tu es les pères de jumeaux. Et puis, prophète Diembala, Bambote Yangwana, Maman Fifi Lukula, Nakati Bobini. Et puis, Maman Ani, Maman na Jérémy, na Pesio Bambote et Belé, Belé. Et puis, na Bossanité, na Clave Maleba, Grand Jogo, mon petit frère propre. Et puis, Bambote Belé, Belé, Belé. Na Bandeko, tout, Bosabona, na chaîne Nabiso. Et puis, bon, mais ça n'a toujours qu'à na Kingakati Ndenge Zalaka. Toujours Kingakati. Et les lots, tout ça vraiment, na système, il y a baladère. L'autre, tout baladère. Affaire, il y a actualité où ça s'est passé dans le milieu de comédiens. Et les comédiens, bengaki, na posa, balo, droit na bango, via assurance maladie. Donc, carte assurance maladie, où maman Denise, la première dame, a péci don, a sali, comédien, faveur. Et en tant que maman Yaban Ebele, comédien, se retrouver. En tout cas, félicitations à maman Denise Nyankero, félicitations première dame. Bah initiative ya Boyende, il faut ezalarai. Yango to luka vraiment donc. Et ça la musa na biso bien et lelo to sola ndeka nazo tambola na se retrouver pe na bandal awa na zabongo na ba comédien o na sola na bango lelo et na ça déjà appel na comédien mo to sola ne pe lelo yepe ana posa aluba droit na ye. Est-ce qu'il peut se retrouver dans la liste qui bien à se retrouver aza comédien munene o ayebani pe et puis alobela rapé mboka to côté déjà Jerry Kobetox ba Jerry et yeto bien na kombo ya chaque Congo ya ba comédien et yende pe to bandana ye awa apé sa vie na ye soki azana liste bien azana liste te parce que liste côté qui déjà 5 comédiens yango moni to yepe to kana avina ye déjà chaque Congo poussana déjà fanatique amona yo déjà baboni à Naomi Barcelone bamona yo déjà et wana zo sala déjà entrée pour comprendre ka ki to wana baladère Jerry Kobetox bonjour masalanga lalo mbote hein mbote mais batiti de ba mai boisunde oza pona boma corona baba ya moto moi ya moto kana tongo moi ya moto voilà vous comprenez déjà Jerry Kobetox ye to betane moi les solo et Jerry Kobetox bonne santé oui santé ça bien malgré vraiment confinement donc au monde a qui tellement que ça yo pena parce que ceux ça ba picture ba bimi lelo na musalo yo na oyati donc tant biso ba gros baleine to benga na raboué la loi zaboué zuma tumba zaboué donc il faut na répondre puis ta rasito yeboko na ba yananga donc faut na ko répondre santé ça na okimia to zo bunda na kaka et voilà to bunda na kaka et Jerry Kobetox mbali bosoto ya mbaona na Naomi Barcelone TV et puis na kingakati awa et mingi ba domo mona yo bon za plateau kingakati malheureusement to ça la baladère kingakati ka ndé salaka mais ba domo mona trop na drapeau boy comment lobela nini na lobela Congo moni sono na lobela Burundi bongo mona ke na lati drapeau Burundi to ya Angola donc liboso même na politique na ndo lata bato bana bangate na politique so ça politique te tika mais na ko sentir que so nazo lobela pour ni exemple makambo na ba théâtre ce sont des artistes congolais de pour la tadon il a ça que bolingo ya mboka na ngai loka liboso et puis ya mibale identité na moi pe bande ke belé ba komi ko lata ngo azolinga aza na drapeau na kingo aza na ngona nzoto donc ça pena na la identité puis moi je suis du centre so bateki mboko na okiwa donc drapeau eza ko laksaki je suis congolais vrai patriote et voilà et par rapport dans zo pena moi taming te pour moni tozo sala moi baladère to tambusa micro na ba comédien na ebité so au courant par rapport à l'actualité où eso s'est passé mikolo yo
faire Maman Denise cadeau autopesa na ba comédien ya carte assurance maladie. N'était pas au courant nango. Te naza au courant nango parce que première fois tant a bengisaka bango po basola masolo ngo na monaka pe na monaka ndenge po biso yo ebini musala tout ça trop connecté pour to yeba ba information na monaka ndenge yango moni tango asala ngo tour ba commis chose promis chose faite. Donc a promettre ka ba biso ba comédie moni lalu na biso na bino to za bato to telema na mikoto oganga kito souffrir mage ba yuma mususu mona zola ka ba jeep azola ka ba car mais OK muta maboke ataka na 5 étages azala kati biso tout le ba président nga Charlie Ndongi videle to uta na famille pasi to aka olukane la na makambo lelo moni bulo nga na osalo lelo na koma na valeur leki ya beli bo biso yaya nana bezo tindi nga boye omoni ke lelo pesa biso ba valeur ngai nazo sepela mingi na likanisa ma Denise asali loko moko eza malamu donc na comprendre que maman livre azaki na charge moko boye oyo azwaki mutu akoyede ezate ba congolais belé à part bana poto ba congolais belé ba ndota kaka maman Denise akabela maman nani Olive akabela ba comédien mais OK maman Olive azaki na liste moko boye otalaki atikala kozala mwana mutu maboki ti atikala kozala mwana artiste ti mais soucieux azaka na ngona biso tala nzamba yeko bakisela biso susu maman mususu ba maman na mibale il faut to sécuriser bango to pesa bango limemia et puis il faut to pesa bango makanisi malamu ngai te onazaka libanda bato balobaka leti ndeko na ngamoko aloba na plein matanga o jero zaka jaloux na biso nde tokenda kinga kati ngai bina zaka jaloux te nazaka ne na problème boye bisa momo livre asa la biso industrie cinéma est-ce que bosolola naye amema bino ba poto est-ce que bosolola naye loko wana faut bosolola naye leti likanisa ma Denise assurance maladie. Voilà, assurance maladie, oyo apesi don na ba comédien, mais toyoka ki liste 102 comédiens ekoti. Est-ce que comme gérer comme betox faisant la 4 barochate ba tete pourquoi parce que yo posa comédien barochate ba bata garçon na azana même maman Olive ninga zana aibi longi mwa mboka oyo ona lo ba chaque fois ba tout ba ko kikinga 4 mais ngai fona tika libanda pour garder du temple pour maman na zo sala makama malamu sala makama malamu mais pour ça na biso ezali nini tango likambo ekomi bongo botika ko politiser makambo donc bani ba politiser maman Denise wana susu 102 personnes wana basenga ki na assurance maladie babandozwa ba makango na bango babandozwa ba bana na bango ba groupe babandozwa ba tika na lo ba vérité babandozwa ba bana na bango ba groupe bana miki asala ata même pas 5 ans okosutuka boye fe ko dio ko azwi angote Gabriel azwi angote Sundia azwi angote Naomi Barcelone azwi angote ba coquette bazwite oyo baza déjà na combo Zuma Tumba azwi angote ba mayonnaise ba quantité ba chukelo mboto o surtout ka pe papa na modéro azwite mais c'est pas bien botika ko politiser makambo yango omonaka ke tokoya ko perdre loko mususu pona makambo oyo ya mike na babandi ko saela biso oyo tant babaki liste ba comédien et puis ngazaki na information balobaki 102 personnes te balobaki kaka yelanga liste ba comédien obike ekozala eloko moko ya munene ba comédien lelo to komi na assurance maladie mais batakala ba comédien akala bino ndribo batasika. Oh, non, moi je ne crois pas que maman Olive, maman Denise a colobé loko wana, baloba ki boye la liste. Abaki ba comédien à kalaté. Parce que n'a pas comédien à kala, n'a pas comédien à sika, biso tous les autres côté la même scène. On a autre joué film na que j'ai salué grand monument et théâtre venanga masasi. Dans sa fierté à jouer un film même puis na jouer petit frère naé. Toujours sangana bango to laksa bolingo bango ba baksa poti lelo basaka na musala ebele ya ko baksa kati na biso baleki na bango. Toti kande biloko na c'est pas bien tango komona muninga aleki na yenda TV a déplorer letinga boy na lo bango nan pona ngati na lo bango pona baninga pourquoi boko sala bongo OK na bilongi to yebani oya za nani batika ko politiser makambo botika ko politiser makambo est-ce que yo ana ANTPC on dirait puis bata ANTPC ka nimba za na privilège il paraît yo zo tuna ngaso nga za na ANTPC est-ce que tous les comédiens ba na ANTPC tout le monde est libre mutu alingi kokota na NTPC akoti mutu alingi kokota te akota te mais problème ezaka ki aza comédien ya mboka Congo tango eloko moko yé moi je ne pense pas que ba Nigérien des aratan eloko moko yé balobaki azaka na association mo boité et puis ba bi association ezaka na belé mais tout le but est de côté mais la vie masu mais kozala na NTPC lingo baka te kozala na assurance maladie et puis maman Denise abaki ba ba na NTPC nde boyi abo tila liste na bango te ba comédien la lou ba comédien tozala ba comédien mona lisala ngomba ye wana
est-ce que parmi bato bakopesa no assurance maladie ya liboso mona si ya papa na biso lisana ngomba namoni photo na ye namoni bandeko baki osala lebe biso na leli na mbaso ya monene bo siko est-ce que ye bapesi assurance maladie po ba ravitailler rapide tanga kokufa nde toye na drapeau ya Congo tanga kokufa nde toyebi mama olivitailler la biso likambo na mama bato akomonaka pasi chaque fois mais biso moko tolingi komi kozwa na valeur te pourquoi c'est pas bien bandeko botika ko politiser makambo mais ngana yebi ke l'air mususu mama Denise a ko élargir pe liste to pesi na chance ayebi na yeke ba comédie bazé belé to banana ko beta lisolo ya mama Olive ninga no beng sabato est-ce que nombre na beng sana nombre za lelo est-ce que ça ndenge moko a comprendre que na beng sabana nga na baksa presque nyoso so ko teli mama Olive que eza azwa presque majorité ba comédien ou azo aider bango lelo eza ndenge moko na mama na biso Denise tanga zo likanisa na yebi ke baza belé na koki ko oser atana ba kutu 120 tele bimika na bato yo ki wana sans aider wana wana bato yo ki wana balingi ba tiana ba ti o ga tina ba mama famille baza na kati kuna mutu asala ni théâtre aleka ni na TV oka azui assurance maladie ba comédie nzambe afumuki mbango yo ki la bino ma vraiment et voilà Jerry Kobetox c'est qui a vu à Jerry Jerry Kobetox fait ka lobapé pour y pas comédien à se retrouver te na kati ya liste wana et Jerry Kobetox na moninga na yo tukumo kabwana biso et mama Denise kwa totala yo et mot de la fin nous koza nini mama Denise maman il faut tia muto azala na suivi ya kolandela penaki est-ce que makambo nazo sala ezo simba sala suivi ndenge papa sala ki suivi ba soto muto awa pour congolais soki kaka kopo ekomi na maboko ne balobi pesa ndeko kwa kunenga zo filmer wana kwa telemi ame akobaluka na ngwa kenango nzela mususu donc tiela biso bandeko bakoki kolandela bato yo pesi wana responsabilité baza pe ba comédien lokola biso mais comédien lingane ba pesi responsabilité te akoya ko mifingisa leti ba biso munoko nange sabaka pona lo ba vérité donc akoya ko mifingisa ma pamba donc pesa muto ya alandela pena ba velo kwa ba kokodio ko fo bazo ba assurance maladie ba velo kwa ba sonzo fo bazo ba assurance ba ve masasi ba maman na biso mama linga il paraît na yoga babi eza na critère mondre combien ba critère faut ça na groupe on dirait ba sans groupe on dirait na habité il paraît pour nini maboki ka so ba ngba sala eloko mo boye ba luka ba créer lo mo ba uta ko wela ki président et comment qu'il faut ça marier et comment qu'il faut ça na ozala na ce qui nani ba biloko belebele ba pesa ki wana botika maman Denise a les critères te alobi batu ya théâtre eza te ko moniste la lokola mikolo ayena na théâtre sikoyo ya kozo assurance maladie te te aza mutu théâtre ya mboka aza mutu théâtre mboka eza ba critères te siko tant ba pesi bana bango ya mikie wana tant ba pesi bango ba assurance maladie ya groupe basali même pas ba 5 ans on comprend siko esalini batika biloko boti wa politiser makambo pardon boya osilikisa ngai merci beaucoup Jerry Kobetox merci na ndingo ndimé ko voilà to continuer am soka balader babilo to sala ga balader et na mona be Zuma Tumba na mona gi Zuma Tumba za wapi boy ye pa ki na posa moi intervention ni ça peu moi bien et babi bisote biso zana ga pona ko yoka ba comédien nde bazolo bana bango parce que droit na bango faut ba loba na bango donc voilà ngana bino to mona nsu na deuxième invité voilà ndé na FC bino to za toujours kana balader et Zuma Tumba pe to za na ye Zuma Tumba poussa nous déjà to so la pe na moi muke en tant qu'artiste et comédien mboka bonjour Zuma. Ouais bonjour Lalou Mobala Mwindo. Santé boni. Ouais par la grâce de Dieu ça va moi vraiment faux. Nangola ensemble au rythme de notre pays système ka ya confinement toujours biso malgré ba poto ba déconfiné place ba kufa mais biso ils ont continuer voilà babi to zo pe na mota mingte pour to ki ko luka kaka po ba comédien ba bengi to kiti caméra na biso ki ngakati poto sola na ba comédien et n'habiter soki aux au courant na actualité mo se passé mikolo yo affaire à carte assurance maladie oyo maman na biso Denise première dame ya mboka apesi don na ba comédien nyonso pour na reçoit traitement mais na habité liste ekota qu'est-ce que Zuma Tumba pe kombo ekoti. Ouais je suis au courant parce que je suis un artiste et comédien et en plus nazana kati ya groupe ya ANTPC info nazana kati na yoka président le mbabele la mingi wana mais sauf que oui moni mokonzi mboka ba yaka toujours na makanisi malamu
Maman Olive Lembe Kabila ayana makanisa malamu obi bato babebisaka makambo ya kabiso bato maboke mutu mususu eza nango eloko moko ya fasike wi pesa bato nyonso bakarte okomo ozango komisa makambo ba groupe na yo omoni baza même prêt ya ozo bakarte na bapesa ngo bana na bango azwi penza mwana na ya komisa pe mutu maboke biso ka artiste comme je suis au courant de tout obi esa nga pasi est biso oyo toza ba descendant na miso to ba remplaçant ya ba dadi di Kambala. Vous comprenez? Que son âme repose un peu, bah vieux bazaste lelo. Mais biso to sa fierté bah vieux na bantila batikeli biso. Mais bah grand frère baza likolo, on dit bah respecter biso ce ko banate. Parce que tant que biso to loba et bimanini manquement. Parce que makamonde ekende, mutema mabe ya biso baptiste comédien. Je me pose ba question ebele. Biso neto lemisa ba kontamboka. Mama zuli kanisi. Assurance maladie artiste comédien. To yebite au lobby ni mama zo préparé muto koza na idée ya kosala malamu pona bino moi maman Olive Lembe Kabila j'ai salué maman ya sénateur na biso maman Olive Lembe Kabila ebi bazana makanisi ya bien mais balemba pona nani pona biso bato théâtre la lou na yebisa yo eza moi passé tant muto ko avie na biso kokodioko vie kokodioko siko azui carte wana te pona nini siko bana o bazuna ba groupe ya ba président Elombe ba groupe belé wana mususu wana baza banani ese ba leki kokodio ngana na respect kokodio ngana tali kokodio na TV mais bazo bat nazo yo ka passe ngana za yaki te ndozo ka ke wi kokodio ka zuite ba mususu bazuite Gabi bazuite ba Gabi bazuite ata yo moko taneti ya die vraiment ata yo moko mayo bazuite ata yo moko vraiment total neti ata yo moko tozupe ba ya mayo tozupe na ya Gabi ata yo moko ata yo moko lelo ba fiba komo bima mutu boy awtala ya Gabriel ata yo mais bana o ba pesi ba carte wana bana école banani on est tellement déçus tant ba boy ba koma ba avocat tant ba boy komi makambo ba justice on est tellement déçus mo ba bloc oyo yango mo ntoki na groupe a NTPCT pona ba coterie oyo on est capable de devenir aussi à NTPC ko tia nyonso tout mais lelo mo ni kama makambo de sami na pesi fission ça raison que oui yaya moni batoyo baza toujours ka système à cotérer total ak ndemera yamba e bon est-ce ba ki ko ba ki na NTPC ko pesa biso ba contre ndi pour mera yamba e bon mbongo na ba mfelo ba chona ba poche na bango siko makambo assurance maladie et comme sous cotérer pourquoi mutema mabebo yi bato bokendeki kuna pourquoi mutema mabebo siko tant bo pesa net ba mususu net ba carte bo pesa bato na ba carte te ozama moi sinon na ba no pesa ba carte. Voilà président Zuma mais babi ba otala ba critère babi bato bazana ba groupe te nde ba ozo bango te mais bato bana ba groupe pareil bato ba su bango te pour bana ba groupe te ba na président ya groupe ngana kana chaîne mo ya Kishasa ya Biso TV ngana sengisa ba star rebelle na tournage nanga yo za wana otuna film nanga ozo comprendre lelo to ba groupe wa mezani lelo to za na ba groupe ba président Elombe ba former biso il faut ba respecter biso tant on respecter moi na bana babimi ba kesa la vie na bango il faut tozo mériter ba respect il pas ba vie wana pour biso to respecter bango les mal ezake oui bango ba respecter biso te taba na maboki o ba saka sa banzonzingo to bano sa banzonzingo bon nzonzingo eza théâtre de. Voilà vous comprenez moi climat ça moi faux président Zuma na yebi ke natiki o moi muke et sikoyo to kabwana psona yo maman Denise a otala yo na yebi ke maman Denise a élargir na ye liste mais moi mo na maman sokolo banini en tout cas il faut le net na signe à respect. Merci à maman Denise Tshisekedi, chose promis, chose réalisée. Nazaki n'a pas si tant maman Olive qui n'a dit ah est-ce que tu maman muso boy mais lelo nzamba yo ki ma wapesi biso sous maman Denise. C'est dit to comme na ba maman mi balé ou ba battre so maman en tout cas merci maman Denise Tshisekedi. Maman esukaka na assurance maladie te. Tous en besoin bosser la biso ba site ya tournage. Tous en besoin biso ba artiste communauté tous appelle valeur. Il y a ba voyage à Libanda. Ba carte na biso autres ba carte d'artiste ils ont respecté te. Ba passeport na biso ba artiste communauté ils ont respecté te. Vous maintenant zo passeport il y a normal que wina qu'ils ont passeport artiste communauté pour ba pesa na visite pour bika no kima na poto. Toujours singa maman ba konzamboka en tout cas bota la peka na biso. En tout cas merci à numéro 1 en boka na biso papa Félix Chilombo Tshisekedi autrement dit béton. Merci
na ba continuer sur na autorité morale mais ba continuer sur mboka pe na kobosa na te na Naomi Barcelone ou autopé sa chance à film mon autobeta na RK Muchanga babi motema batu ya maman Naomi Barcelone. En tout cas on est toujours de cœur. Merci beaucoup Babi. Merci beaucoup Zouma Tumba. Babi tu continuer toujours na balader ngana bino tokutana souci ma mère. Oui bonjour. Ya Roberto Muno na matanga bagi émotion nini? Bon émotion na ngeza makasi. Voilà zaki papa na biso. Je me rappelle, dans sa rôle moro ya pasteur, faux pasteur. Dans sa na boka papa moi ba quelque ba vexé papa pesainga, apesainga pena cher. Et puis na sexa qui belé parce que na sa pasteur moko escroc, apesainga pena bureau. Donc ayi papa moro bien. Na ba moment tout banda ko tourner, papa sa na biso pinga na za muto na za déranger makasi. Donc ba dérangement na ngano sa banda ko supporter na. C'est un bon papa. Donc, que son âme repose en paix. Donc, il passe Makasi Kingombe à perdre Oyaye Pesa Moutuya. Donc, papa Pesa Oyazaki, vraiment, papa P. À un témoignage belé. Donc, vraiment, à que nous payons Malakimia. Donc, ils ont mon cas dans Zambé. Toujours, il a toujours parce que qui paye à ça, Moutumoko, l'indika, le papa. Parce qu'il y a un rappel à Barankinité, il y a un rappel à Bissot, à Batunios ou quoi. Donc il fallait au moni tout ça. Depuis Papa Koufaki, tout ça, la canne, petit frère dans le trésor, l'os, dans Saranaye, tout ça, Tino, tout ça là, les hommes qu'on l'enterrement, les tous ensemble toujours, merci beaucoup, Yaroba. Et Nangana profité par rapport il y a donc au maman Denise Denkero, à Pessibino, comédien, il y a carte assurance maladie. Mais éviter ce qui idée wana yo ya miango na ndenge ni idée ya maman Denise omoni bagafe au saranate ya omoni na pesi moto mo prêtre par raison belé notre président Ngadé Ngadios moto mo prêtre mais Kaboul Baboula part laisse dans la panse weza mon major mon colonel masasa des ordres ba innocent ba kufa innocent nani akuna matata kuna problème bazaba faux vieux bazaba faux président. Et le gars d'artiste nyoso bino bomo ponara bata groupe na bino bo pesa ba carte pour aller bon approche na yo et bon approche na bino te bo kabola muke bo za na bana na groupe baza 50 bo pesa bango 5 bata ba groupe musata mi balemi sa to bo pesa bino bo kanyang bo bega bana ba groupe na bino pour aller Denise anga za bino basuka 100 aider comédien ils ont sans cité de basuka 100 aider comédien bo ponino ya bino mona ba groupe na bino ebele aussi bata ba groupe moko ba kingani moi mi balé carte sur le reste wana pour les motema mabe ya boy boto changer te maman Denise Ankani ayena ba idée na ye appelle motema mabe na ye te mais bozo côté qu'esprit mabe ya kitoko te botika ba makambo ti yango mona bo benga ba réunion we réunion 10h ti 17h bozo kota na moto ka veste de lembi osozo ki paquet na yo albiso moral par rapport à nini alingana toki na kata sali yo sumo eloko ke na ngona parce que ngombe raison parce que aboya ki makambo na réunion bité na ko ya réunion te ils ont ayé pas ça qui quantité donc ils ont mabé makasi biso ba artiste pesi biso passe makasi na ba comportement ça ba comportement sikaté ça ba comportement moya kala alors ba respect belé autant ba kombo je suis capable autant ba kombo président songolo mutu songolo mais na autant ba kombo te mais bon mi pesa respect bo ça na motema bo papa bo tika ba esprit wala bo bandi motema mabe kala bino bo so linga pe ko tika ba makambo ngote ba ta kala bino ba ta sika moyen to ndire biso makambo to bandi ngo neti ba télé boye ba fie wana ba sala ma kriki moko mo bato moko be ba lera ba mbongo yango moni fiston sai tanga yaki na idée ko contrôler ba mona ke esprit mabe OK fiston sai yaki na ba idée moko ya bien yango moni phénomène so ba pour yaki ba mo ba na esprit mabe donc ça la bien té moni ke micro besate donc ndegolosi comprendre les gars par rapport à makambo ndengeza parce que tout ça na balabala il faut toujours être à la bongo ba fie wana ba za esprit mabe OK bato ba changer ka ba za bato pe ba correct ko changer parce que tous ça tu te méritais quand même de bénéficier. Vous avez un NTPC. Vous comprenez? NTPC na ali yango mais to linga komi ko tapena lisusu pena makasité parce que intérêt za la carte intérêt za bango moko intérêt vraiment eza bango mo ba koya ba réunion ba pesi ba moral suka na autant bénéfice moko yaka biso lisusu te. Vous mona yango mona même moto mo prête Ngadé aboya ka makam na bango na ba réunion ba koya bo moral mo to sala bo c'est comme na ba bénéfice liste combo zate ba robenga binote c'est pas bon batia bana moi ba 2 ans ba tout ça kitoko tozo mona bana miso bazo tchaba on ba liste pour ba bénéficier na mitu ya bana wana eza kitoko te mais ba artiste bazé belé biso badi makambo lelo te
lelo muta otala ke Robert Kaskito na ba rôle ba soda mais soko zongi si meza ki soda te ki soda la créativité to bani na ba rôle mususu oso comprendre mais lelo quand même évolution yali mais bino ba vie wana bozo kangama dama ekiri moko bobosi bana moko boye botonisi bango bako batonisi effectif moko ya 100 bozora ba mbongo na mitu na bango ce n'est pas bon ba groupe ezebele ba groupe ezebele popesa ndamu Parce que la minute au moment Denise Dankero azotala yo si faut loba si y a un moyen d'élargir liste yo loba na maman Denise. Soki ya élargir liste ezonga supa na bango te wana maman Denise nazo pesa bena parce que ministre na bisa culture ya na réunion moko ba carte écoute les artistes balobaki et monana te. To ebite place kenda. To zelaki yango ba pesa na artiste nyonso mais to mona yango te. C'est pas bon donc soki liste ko bandela en tout cas eko ya soko côté wana ngambo wana te. Batu baza ebele botala bo benga ta ba phénomène so ba sa ise ba sala ngo ba za la motema wana ba za metema mota cheka na poste na batu bazo monda mno parce que ba za déjà na mécanicien bien vous comprenez bango baza na mécanicien mabe baza toujours na l'esprit bango nde balia en tout cas maman Denise maman za na motema na bo maman oza pe na mécanicien na yo muto mtazaka pe na ba idée na ndenge donc ko yoka ba kotso ba bula mabete ko misu ba yaka basi ba beti côté musuzu basi ba sumbi na nganda ba beti mabe aba mo luka côté na yo po bazwa confiance moko boye babima batu malamu mais baza ba faux batu baza ebele o basengeli ba poussa na pembeni pe bazwa ba charge ba responsabilité mususu donc baza mitema mabe donc ce n'est pas bon l'artiste baza ebele et voilà ndet to lobaki to continuer toujours na balader na biso et to profiter pe ya représenter ba condoléances les plus sincères na président Gingombe sans stress wa kufele bongo papa na ye et équipe mobimba ya Naomi Barcelone TV na boss na RK Muchanga to présenter ba condoléances les plus attristés de la famille biologie et puis na yemoko Gingombe sans stress et dès que to tambola tozo ba comédien pour na moi 2 mots 3 mots tout sur la président Roba et puis aussi na président Roba et toi ce qu'on a président Los de Géos ko ba tout boyebi à Sepil Sarabino et to moni na matanga et to zanga te ko tuna ye moi quelques questions et président Nos bonjour. Bonjour président santé boni. Ouais, santé ça va bien. Sauf kaka ba kao et comme biso. Un événement douloureux. Rose a un sentiment et un malheur. Pourquoi a confié à papa na biso, Gingombe c'est un frère pour moi. Alors voilà la raison vraiment la présence na awa. Je remarquerai que Batounion Sobaki, mais moi je ne partirai pas aussitôt parce que ma relation Oyo Nazan Monaki c'est plus fort que Oyo Nazan Monaki professionnel. Voilà. Et président Los Togo, Wanezayika juste tout côté na base à sujet na biso et na éviter actualité moi aussi passé Léon na net aux au courant nango na donc au maman Denise Dankero a pesipino ba comédien il y a carte assurance maladie na éviter aux au courant nango si j'en suis au courant parce que si j'en suis au courant parce que nga nazara branché tout le temps na internet 24 heures sur 24 dans une information non seulement WhatsApp mais Facebook mais nga na rappeler mingi na actualité il y a monde d'où na mon équipé le jour même akendaki yemo maman Denise pas publié ils sont au nombre de 104 hein on va pas dire non 102 voilà 102 artistes ceux qui déjà va bénéficier de la carte assurance maladie et ça quand même quelque chose à féliciter. Moi j'ai dit chapeau bas à maman Denise Dankero. Ce sont des choses à encourager. Les artistes rares au Senga sur Abeli. Déjà dès que abandonné maladie à na hôpital X ou Y va prendre en charge pour moi que les pires et pour arriver sur soutenir ton comagi tout le monde va donc c'est quelque chose à louer. Moi je jette des fleurs à maman Denise. Ce sont des histoires des initiatives pareilles qu'il faut encourager parce que au lieu artiste à Senga artiste de Azazi parce qu'on a la liste ya ça et on a que l'os va se retrouver dans carte ça et on a pour non on a bénéficié d'un beauté on a bénéficié
Bon, au fait, la question qu'il faut se poser, Banani va représenter qui artiste. Comme d'habitude, ANTPC. D'où ANTPC, artiste, ils sont bien. Ils ont la faut pas qu'on se voile la face. Alors que mais ce total au monde a supposé les lots il y a confinement à coronavirus. Dis-moi, il est venu à Sikamoni parmi les artistes. Dis-moi, jeune talent Nini Obazui pour pas côté ça na eloko wana baseli ya COVID-19. Azate. Maintenant, entre nous, les autres artistes vont bénéficier de Nani. Donc, ils ont accompagné Batouana, voilà pourquoi on dit Lélo, tout le monde se révolte. Tout le monde se révolte dans ce sens que à trouver compte n'a été. Anti-Pessa en hasard. C'est ma seule contribution à un APC. Mais lorsqu'il y a un avantage, Bisoto vous a raté, Kakababilongiwana. Net Ingaï, je m'étais dit, Anti-PC, je ne peux pas adhérer. C'est pas parce que aux gens à NTPC t'es des artistes. Non. On est tous artistes. Mais Badi, Paris Basuka Batakala, Babi Batasika. Évidemment, il y a un outil qu'on a un avantage à Batumoro X. Bango Kaka. Pourquoi? Na liste à Kala, on me balance pas c'est 2 ans à Kati, voilà, c'est là où les bas blessent. Et là, on a un avantage à l'artiste. Comédien, et aussi, un membre de la famille, au détriment de la bénéficiaire. Dis-moi maintenant, conscience est tranquille. Or il y a des démunis au bazar parmi les artistes, tels que les artistes sont souffrir sérieusement. Pourquoi que ça a un petit avantage, non, vous ne voyez que vous, Bino Kaka. NTPC association, l'association est libre à adhérer ou pas. C'est pas parce que la NTPC existe, qu'il y a des représentés par artistes. Non, nulle part et comment mi bongo. C'est une association, pourquoi ça association non? Mais pourquoi quand NTPC est-ce que Bango a un monopole de représenter par artistes? On se le dit, on est tous intellectuels. Oh, il y a monnaie que et ça la ma bongo. Na NTPC a prouvé noir sur blanc que Bango a un monopole wana. Que d'autres artistes vont bénéficier, d'autres associations vont bénéficier. Pourquoi un NTPC à Zali? Non. C'est pas parce qu'il va aller dans l'association nationale. Mais obligatoirement, nous devons se retrouver dans 4 obligatoirement, il faut bénéficier des logos X, il faut les par NTPC. Non. Et dans quoi servirait le ministère de la Culture et Art? Le ministère de la Culture et Art, on est toujours obligé. Il y a pour se retrouver sur la 4 il y a institutions là parce qu'ils ont égorgé l'artiste et non. Mais non, NTPC. Le mal c'est ça. Ceux qui ont dit, petit wana, impoli. Non. Petit wana, baza ko revendiquer bango pays, baza artiste ne faut la bino pas se retrouver. L'avantage X, il bango pas se retrouver. Kasi pare gabi ba suite, ba limité, ba mayonnaise, ba limité. Il y a beaucoup de barrières limitées. Ensuite, non, calme pour la déjà au départ, Aza malade. Et il y a un problème dans mon tour. Si on est là, pourquoi ne pas viser d'abord Moto et la souffrance? Pourquoi ne pas viser à Kokodio d'office? À quoi on a coûté une liste? Nous avons écarté. Pour quelle fin? Pour ça, la raison. Tout pour voir le bagage militaire, comme elle est. L'artiste est un bon moment, que l'artiste ne meurt jamais. L'artiste a un succès, s'il est comme c'est égal.
Moi, je suis contre cette pratique-là. Et puis, là, moi, il paraît, babi, bah, critère, il paraît, faut ça appelle un groupe. Si vous êtes indépendant, on dirait, yo, bah, on Papa, quand c'est le 10, le cinéma groupe existe. Nulle part, dans le cinéma professionnel, on a Jackie Chan dans le groupe X, Jean-Claude Van Damme dans le groupe Y. Les cinémas, c'est plutôt un club. Un club à soi artiste, papa va tourner. Mais dire qu'il faut dans un groupe, les groupes dans le cinéma existent. À moins que, Bami Benga, théâtre, il y a des sana. Mais dans le cinéma, les groupes n'existent pas. Parce qu'on va poser pour toi, ça là, on a net un gars, pose dans un groupe, tu n'es pas artiste. Non. Va faire la mission, on a dirigé sur les gars, ils en sont. Le cinéma n'a pas de groupe, les groupes cinématographiques n'existent pas. Ceux qui sont dans la salle, ils ont un rythme, il y a un groupe mais au groupe cinématographique. Et voilà, président Los, on est qui a vu Nayo, et puis, dernièrement, parce que maman Denise Nyanki, et s'il faut, le maman, s'il faut élargir la liste, il faut en tant qu'artiste et comédien. D'abord, je reviens à notre première dame, maman Denise Nyanki, à qui je jette des fleurs pour cet acte de combien louable, cet acte de bienfaisance. Maman, bravo, parce que au bandit. Mais je veux encore que n'est plus loin que ça. Les lots artistes ont pris en charge par rapport à la maladie, mais je veux à ce que l'artiste a comme rémunéré. L'artiste est comédien qui est ensemble, maman, c'est la seule chose que on a plaidé par nous. Et ceux qui au parvenir, il y a quoi arracher les bisous avantage. Je vous dis, vous marquerez votre histoire dans ce pays. Le artiste dira que si vous foutez à Maralelo, parce que cette première dame-là s'était impliquée. Déjà, Lélo, malgré les autres n'ont pas bénéficié, mais bénéficier déjà, tant qu'ils soin, ils se diront, c'est grâce à implication personnelle, il y a Maman Denise. Oana, ils ont pris en charge de l'assurance maladie, et qu'il y a un cadre, il y a ONG, chapeau bas. Mais à Mekapé Kobunda, à Solana Papa, Fati. Comment est-ce que va booster le secteur et la culture artiste commence. Vous savez, Nakati et Arwana Tolobara, les autres artistes se retrouvent, comme par exemple, pour la cordonnerie. À la maison, à la peinture, la sculpture, mais biso les comédiens, les cinéastes. Moi, je les parce que pour ça, on a été exposé à la télé, pire encore, la télé, on a aussi par contre, biso ne fait pas rémunérer dans un pays développé, tant l'élément de zone, on te paye. Donc c'est ce que je vais demander à maman. Et s'il y a encore de moyens, que Dieu vous prête encore beaucoup de moyens financiers, de moyens pécuniaires à colossal et permettre pour élargir ce liste. On a maman parce que s'il faut seulement total à NTPC d'Abisso, je vous dis maman, Oyoka, on a lobby d'anga monté tout artiste, pas à léser à Olobano et l'autre que NTPC, ils ont habilité, ils ont un monopole et on représente l'artiste Kakato. L'association Zébili, intéressez-vous aussi maman à d'autres associations, la fondation pour eux, ils ont autant orphelin, veuve et artiste et le roi de la fondation Tokanisa. Les alliés, ils ont mettre un coup de pouce pour que les artistes reconnaître l'existence à ta passé au l'équipe mais dans les annales. Merci beaucoup, président Los de Geos. Et là, il y a Tino Matouza, dans Solano Mukepe, moi, apport Nayo et ça la bien. Président Los, il y a Tino Matouza, afin Naye, to Solano Mukepe. Coach Tino Matouza, to Solanaye, Babito, Zouara, Bavi, à comédien. Et il y a Tino Matouza, bonjour. Bonjour, Santé Boni Yatino, to Martin Sofou, hein, quelle rappelle. Ça va bien.
santé ça bien malgré ma tante je suis santé ça va. Voilà toto tayo na matanga ya ndeko na biso Gingombe wa kufela bongo père na ye et na éviter soyi moi ata moi démoka ya koloba na Gingombe soki ezali. En fait en tant que ndeko na biso web c'est kaza la makasi c'est dur bien na monde zetambi et que la langue pas mutu nyonso donc ce que tu as d'étape ce que c'est sur kabuza la makasi donc Gingombe on est de cœur avec toi. Mes condoléances à la famille Bimba et puis à son âme, notre papa, donc Zamba Batelaï, surtout témoignage des habillés, c'était vraiment pour Azaki bien la bâtiment, donc Zamba Ebi, donc Moli Pena, et bien la ligne pour y avoir des bébés. Pas si qu'après la mission Batelaï, Zamba Zumine, c'est ça. Et voilà, Nzamba Zimoli Monae, papa Bimaïna Kinia, et Yatino Matouza, dès quand on a un système de baladaire, et éviter sur au courant. Par rapport à l'actualité, ce qui s'est passé dans le net, il y a donc au moment où Denis Nyankero, Pessibino, artiste et comédien, il y a carte assurance maladie. Il y a des choses au courant. Tout ça, Facebook, tout ça, YouTube. Maintenant, se déclara sur les billes, tout ça, la page. Et il a évité ceux qui ont la liste de 5 des comédiens, ceux qui continuent à se retrouver dans le cadre de bénéfice. Je suis le roi Bandaka là. Le roi Bandaka là, c'est que Bandaka là, na éléphant, la différence. La tête de le roi Bandaka là. Tu vois donc. Comme on a néni, parce que c'est des gens là-bas qui ont des gens dans le monopole de théâtre. Donc, on a des théâtre comme le roi Batmo. Je peux comprendre. Mais, il y a des gens qui ont encore l'unité. Même si on a payé, on a fait poste d'assistance à Batou. Pour avoir ça, on a sur Yémoté. Je peux comprendre. Il y a des gens qui ont Dakar là, comme on a néni. Ça fait très mal. On a habité la rôle de l'homme. Bato be ba inyonga ko boti mwana ala inani le mwana ko 10 ans yo na nga mwana ko 20 to be nga mwana ke 25 yo be nga mwana ozo comprendre mais ça so ba nous artistes msuba ba 23 ans de carrière 24 ans de carrière ozo comprendre Letia Gabriel 21 ans de carrière voilà mais yo ta yo na ko yo be nga mwana moni mwana wana. Mais moi, on a sa colis. Aza déjà na 20 ans de carrière, je suis venu à moi là. Donc, ils sont d'accord là-haut. Donc, comment on dit? C'est ça. Mais il paraît, il va se retrouver, on a la carrière. Mais tandis que nous, Batino Matouza, on a un peu de casse. Côté des Amakassi, non? Pire, peut-être qu'on va pire. La loi a fait Mozart, Comax. Mais tu as une fête, ça n'a pas ça va te soucier. Mais tu fais une bonne appel à l'isoloté. Mais le binaton a azam pandiwa. Tu se comprends. Mais tu fais une boutou 23 c'est appel à l'isoloté. Donc pour te dire que notre tête comme on va pire, on va pire. Faut se comprendre. Pire. De oyo na oyo akobe na be oyo na ndena. Donc c'est ça. Bendani. Babil paraît appel on a ça marana ba tournage ba bouger wa ke. Bon, ba bouger wa ke tika. Ils sont surtout dans les réseaux sociaux. Tout le monde dit non, appelle Mozalaki, ba tout suba komaki, ba azaki wana o salami wana. Tokobo ya pété parce que ndena yoki c'est 102 personnes. Les artistes bazapé délai. Quelque part, ils sont autour de pété. On a vu chance wana moi ma proposar kana batu moi ke yemo boya na ya on a le bité manzo pas théâtre bazati parce que biso bandaka les années est-ce que vous comprenez nga nzoko sko éléphant nandaka là au moins différence donc théâtre comment na théâtre comment ya bango mamio c'est ya bango na ko pesa exemple na ma BT ils ont association comme belé quelque part na la zo sepela association de comme belé pour batu na batu ba ndena ko s'organiser par exemple ANTPC bato beli bazana ba vieux na biso baza ba vieux na biso banda ba tête poso na biso to respecter bango makasi mais surtout lobby que notre ANTPC na ba BT dans tout monde a été réunion à l'occasion de rien bango ba réunion na ba zaka so to kufi na so ba bensi bango on se comprendre mais quelque part ta ba bit association peut il faut tout faire dans tout ça réunion ni les simbaté mais quand il y a des gens qui sont malades tout le monde a monté pourquoi
basanganaka mpe lelo motu mo azobela boporte mete la preuve ane dadi kitambala bela vie na biso bela basala nini tosolola ti vie na biso mosusu wa ntsakala vie ntsakala bafoto ezokota na banini na bawhatsapp ya bagroupe mosusu me baza wana bavie wana baza wana basalaka nini lelo so bayoki vie ntsakala kufi réunion mbala moko epa vie masungu toya tokutana kale même jour wana basingeleli tokutana réunion ozo comprendre le Congo on n'est pas des petits gamins nous a souvent la mikete on les respecte, ce sont les grands, les grands nabiso, babani, musala, bosso nabiso, bala, ba respect belé. Donc si tu vas comme on a monté, mais bango c'est des ana, bami qui va bandal bosso nabiso, on les respecte. Mais ma peut s'appeler ban attend la bango. Mon moi la soirée au cola balak sa moi na. Moi na mito comme na ajo, mon ajo, c'est âge à liberté. Moni, moni ne bimayo, comprend baba no benga bengo na nzela surtout moi si. Faut ba ndanga osukola ba bila marque wana. Mais quand on tiki moi na ignorance, moi na okola bongo. Ba vie faut pas comprendre que l'artiste basé sur la mikete ba 20 ans de carrière, ba 21 ans de carrière, ba 26 ans de carrière. Yo sont à 50 ans de carrière. Au bandanga na 1. Faut qu'on m'appelle à 50, donc mutona pazoya. Et puis ba encore là sans oublier 2020, Kalamingité, sans aller dans moi 48 mots, au maximum 53. Nous sommes au moment des autres. Donc il faut préparer génération aux autres. Non, ben là, ça, génération aux autres. En tout cas, coup de chapeau à maman, na oya sali, vraiment apprendre à pêcher au Kabilambo. Nandanga mabete sans polémique. Mais Babi, Badoussou Babil Paris, Bapesi na bango président ça il raison. Na ba initiative ni bon mutunam dans l'opinion na. Mutunam dans l'opinion na. Opinion ya mutu o zwa ki wana, eza na opinion na. Ngaza ba question que yo poser na. O wana na éviter mutu répondre na ndeni. Mais du moins et nous maman sali ni baloba la santé n'a pas de prix. Voilà. Tu sais quand quelqu'un est malade, baloba soin na yo du début jusqu'à la fin gratuitement. Oui bien ça là. Et tu as na famille no mobimba na katwa. Les qui mutu kabeli na mbongo. So pesi na mbongo telia. Même si on habite au monde des abonnés, nous sommes à la porte à l'ocolo, nous avons nos soins, nous avons un pansement au filet. Donc, maman t'a dit côté santé, nous n'avons pas mourir vraiment. Donc, il va dire ça. Non, moi, on a dit que nous avons un petit pas. Mais l'habitant sous ce peu plus. Et puis, l'artiste peut pas comprendre, et puis quelque part, avoir aussi sa pétition, s'il te plaît. Vous comprenez? Il y a une chance, on a une chance, il y a une chance, on a su. On ne peut pas rejoindre, il m'a pété, parce que ça n'a été, donc c'est ça. Mais du moins, on a pété, non pas dans la banque de côté. Artiste comédien, on a pour la tête, tant que ça la fierté, ça la fierté, à participer. Mais moi, on a eu un boye. Merci beaucoup Yatino pour apport na yo na débat oyo ici na sujet oyo ba comédien bango mo bazoloba na bango za droit na bango ba vraiment na droit ya koloba po eza musana mo basala. Merci beaucoup Yatino so côté les mano ça va bien et fait là ya to sola mo muke mamda matanga muke to moni opo yesiko yo to boti ko côté maman présidente et fait là ya fa na kit oyo babi ana kinga kati ko ba stratégie za moi trop la stratégie venait za moi trop pour mettre ça nango et maman présidente c'est fait là nazo na otana tali no mo bien maman présidente bonjour. Sentez bien? Maintenant nous avons moqué quand la kinga kati déjà na tomonio na matanga président Gingumbi waza comme collègue yo et président Gingumbi bazotala yo soki roza atana made kwa mu yo président Gingumbi en fait bien moi les gros amateur c'est que ça la télé moi et ça ata soki bandoki balobeki ete eza boefe na foto soki aza mapesi ni accepte ya matelo nyonso ekisipara ya monota nzambe et merci Babi wanezaki moi parenthèse car ya moi les solo okota na bien ya sujet na biso o tuza nango et na éviter fait la chose au courant na donc oh maman Denise a pesi bino ba comédien ba artiste comédien il y a carte assurance maladie
ete soki oza courant nango Oui, naza au courant de ça. nayebi te soki kombo ya efela mpe eza na kati ya parmi ya liste ya 102 comédien pourquoi po efela eza légère ou quoi? Non, c'est pas une question de la légère. En fait, pour Ngai, je écouté parce que Ngai, personnellement, moi, je suis artiste et comédienne de l'occasion. Déjà, ils ont hâte de féliciter. Bravo. Et puis, merci beaucoup à la première dame, la mode Denise, à Atswana, à Sali, à Sibos, à raisonné. Au lieu de artistes, à son bel art, tout bel là, des souliers, son artiste. Si on a vu c'est comme qui artiste à Béni, ça n'a soin à y ou mais seulement pour mes acquis, tous ces bélés m'encassent. Les bélés autour de moi, tout ça pour la minute sur le marché, ça va pour les cabanes 2000. Autour des cabanes 3000. N'habitez ceux qui attaquent cause à la présidente, cause à charge à bélé pour moi, bélé pour moi, n'habitez ceux qui les à la grâce. Ceux qui comme il y a fait des ans en 4 bébé comme il a s'est retrouvé dans 4 ceux qui a bâti na 100 idées mais tandis que ba comédien bosé belé ceux qui a bâti na 100 idées parce que ngaki ba comédien ya be boyela nga liste ya ba comédien Ataki Paris Ataki Danti. C'est que nombre de. C'est parce que Ataïe a ça tous à la salle. Donc à ce qui liste je ne pas tant et qui y a qui les a peut-être à Bandina loin des endroits la symbole qui n'a pas 100 idées c'est que 100 idées le bien rose 100 le bien 100 vous avez sur notre parlement tout l'équipe belé là tout l'équipe belé mais il paraît dans 4 il y a liste on a ils appellent na doyen mususu au banda pe théâtre kala ba na expérience makasi ba ne bile ba su ba monter quelque ba fait na su ba kokodio kokodio ba zuete ya Gabriel ba zuete ba ya mayonnaise ba su ba monter bon on a évité yo attaque comédien na question posé ngai parce que et fait na kati je suis artiste ya Kananga oyo c'est à peine na bâti bango donc avec les âge on a fait na art de santé bato ba mieux passer au lobby c'est que j'ai 20 ans 15 ans on a le parce que sur le but de cette fois il y a bien sûr tout le monde il y a une suite disco et fait dans la télé on a suite pour anine yo mo tala donc chance na moto voilà on est qui a fait la bonne chance na moto azui et bonne chance na moto azui est-ce que maman Denise a otala yo s'il faut maman Denise ko maman Denise et là quand on le voit les ça qui merci parce que ceux qui les lots président et le pas ça le pas pépé nanga qui président ya président ngai na zamona ya président pépé nanga ceux qui azozwa soin o eza gratuitement nga parce que ça c'est parce que baza bato yo tozana posa tout monde na bango baza ba icône posa tout monde na bango ceux qui déjà nombre de gens o 100 personnes qui za ibélé à la famille na yebi aurait pu augmenter la famille et ça va passer bon par carte qui nous soin soit à penser la mission déjà merci belé mais allez battre parce que ce tout ça pas allez battre sur base à mon la ça to yeba que mon asukapé bazali donc et voilà merci effet la ndenge o ndima ikota apport na yo na sujet oyo iza sujet moko itali bino ba comédie donc merci beaucoup merci beaucoup babi to zali tozo sulaka toujours na makambo oyo o iza ba comédie bango monde bazoloba biso vraiment te parce que biso ye kaka kota micro bango moko baloba nde baloba merci beaucoup na maman Denise babi tozo continuer ka toujours balader tozana bino jusqu'à voilà quoi
Merci beaucoup na batu nyonso o bazola na Barcelone TV. Naza na souci pe naza na mawa. Tozo comprendre te biso tout toza ba artiste. Toza ba artiste tozo sala musala oyo, il faut bo mona ke tozo sala musala eza musala ya pasi. Mama Denise étant que mama asali makamna ye alobi ki ba artiste comédien bazwa carte oyo pona maladie pona abeli mwana na abeli basali lié contrôle ba contrôler ye. Mais pourquoi est comme cryptage? Bo comme kozwa carte wana bo comme nango pona bino moko. Ba chef na biso pona ni bo nga bo sala bongo. Biso toza ba artiste comédienne. Tozo nyokwama, tozo sala musala biso mama Denise na motema na ya mawa. Na motema na ya boboto ya bo mama atala lobi ba artiste bazo souffrir, bazo sala musala makazi. Mais lelo soki mwana na beli azo nyokwama pona ko luka mbongo ye moko pona ko traiter bana na ye. Mais ya zi carte ya pona ko pesa biso poto zala pona ko soigner soin ya bana na biso na libota na biso mais bino ba présent na biso bino ba chef na biso bozwi yango bo beti yango tricage bo sali yango na ndenge na biso mais faut en marier faut apeso il faut en marier na ndenge nga sala musala théâtre na célibataire siko tim kono ko bala ndena za carte ma Denise za pesa esa ma Denise tanga pesa ba carte wana alobaki ke so za marier ndo zwi carte wana te apesi pona ba artiste nyonso tout et ça ba artiste comédien obeli okeyo la si carte no ya maladie ba traiter yo mwana no abeli ba la si carte ba traiter mais obino bo sa to comprendre siko musala ngona ba sala musate bino bloka boza ba kondi boza ba chef boza zo ba ndeko na bino bozo pesa ba carte do biso ba artiste musala biso to bénéficier te et ça na sens te et ça na sens te bote na likambu o mama Denise taila biso likambu oyo taila biso likambu oyo solo bi 100 personnes bazoza batu musu bazo dimne mutu musu aza artiste o mona ka me tangu likambo ye o mona ete babimisi bilongi mususu et ça na sens te musala o biso to souffrir nango soki mama afongola ki motema na pona kopesa biso ba carte po amoni souffrance to uti ko leka nango na ba maladie na ba nini ndabimisi carte wana lobi yango la pesi ba artiste mais ba continue biso bozo sala mabe makasi botika makambo bozo sala botika makambo bozo sala yo so za mukondi oyebi ke na ba artiste comédien baza 100 zwa ba papier wana ba peso yo mto bimisi ona mbongo na ote yo mto sali ona mbongo na ote mais pourquoi bozo nga bo triquer baninga pourquoi bozo nga bo tia baninga na sima bozi bandeko na bino bo bimisi te bandeko na bino basala musala théâtre te biso tozo souffrir tonga midi pokwa maintenant likambo ebima bino bozu eloko wana ekomi ya bino ekomi ya propre ya bino bino bo bimisa ki ide wana te esa bino bokene ko esa ma Denise bobi mama esala biso bote mama boboto mama social asali likambo na propre volonté na ye na motema na ya bo mama mais bino bo sali na ndenga mabe bosala on est mabe to fâché ba artiste comédien nyonso tout ba fâché ba artiste comédien ba fâché na si mama Denise oyoka likambo yo mama Denise akolanda biso likambo yo po akoyoka ngoka kana bilili po alandaka TV mingi alanda YouTube mingi akoyoka to tomboki to siliki mama Denise yoka makambo ndenge zo leka bazwi ba carte oyo pesa ki ya malade ba saleli on ndenge na bango et voilà nde to ba to continuer toujours ka balader na biso et puis à mode matanga nde tolobaki tozozwa vie ya ba comédien nde ba yekolela nde kona bango gingombe et tomoni pe mama na biso ya na biso o to bengaka mingi na kombo ya Vimbo ya Nicole Bakata ayepe ko compatir na nde kona ye gingombe ya Nicole. Bonjour. Bonjour. Santé bonne ya Nicole. Nzamba zobate na malamu. Neto moninga awa seke nzamba lili na zanzo to makasi. Ah ok, donc ya Nicole zanzo to makasi et ya Nicole to moni yo na matanga ba gingombe et gi hotel yo sifo lu banagi lu baniko zani. Bon, le balanga on a ko lo banaki la présenter na ba mes condoléances. Famille mobimba na yoko ono olobaneka courage papa sasalaki vi na ye ekomita na ye oyo Nzambe alobi ke lelo fa longola ye alongoli ye courage akolela mpe tokolela po tozaka bato ovandaki na oyo azalaki cher atiki biso Nzambe azwa lokumu po eza volonté na ye courage kaka atelemi tant que mobali. Et voilà atelema en tant que mobali ya Nicole Bakata na wanezaki moi question ya matanga et
na évité moi actualité moi ça s'est passé le long dans le monde des comédiens en tant qu'artiste et comédien na ko lexo boité sans qu'il a tout na yango puis ça peut pour intérêt na bino et na évité so au courant il y a cadeau au maman Denise Nyankero on a pesi na bino artiste bako on a pesi na bino artiste et comédien il y a carte assurance maladie na évité so au courant na et il y a Nicole Bagata parmi liste de 100 idées Nicole azapi na katwana na katia nini yo ko loba na maman Denise Nyankero kwa zotala aussi ko na kopesa kama Denise merci pour ndenge akamisi biso ba artiste ndenge tobelaka tozwaka temps donc esalisaka examen maladie typhoïde mais oyo ezalaki tokei bacheke biso nzoto mokuba tobiki sante eza boye omelakisi vraiment merci merci ya Nicole oloba nini na bandeko oyo mpe baza koselama te kiye na kidoyen na bango mais babengi bango te batie kombo na bango te bon makambo yango mpe sili nano te parce que ndenge eza wana toza baartiste ebele presque eza bacomédie ebele oyo baza bagrand mingi nde bakoti biso tokokotali bakote ya basuka donc nde biso tokoti kote ya suka eza mpe na bato mosusu esuki te mpo bayebiki to ya baartiste ebele bato mosusu mpe bamotia baobimisa ndambo ntango eya lokola neti bamoni vitanga abengaka biso abengaka bato nyonso mbala moko te akobenga na ye mosusu 10 personnes ou 20 personnes après moko mosusu mpe abengi bato mosusu ezalaka te donc tomitungisamaka te ndeti nga azalaka soki babengi nga nakomisi nzambe soki mpe babengi nga te moninga oyo babengi ye nakokumisaka nzambe ekoloki mpe ezala. Merci beaucoup ya Nicole Bagata na vie na yo wana ezalaki ya vie ya Nicole ye babengi ye bato babengi biso te to lelape te tokumisaka nzambe tobuka mabolongo mama Denise akokontinue kaka toujours kobenga biso mpo liste eza mwa molai liste eza molai me ntango bapesi nga babenga maintenant nazwi carte yango te nayebi kaka babenga maintenant nazwi carte yango te so nazwi carte yango nde nakonfirme ke wi nazwi carte nanga assurance malade ozala malade nake na hôpital songolo oyo badelege biso lokola na soki nafine na obligation akomona eza na kati seke nakozwa. Merci beaucoup to continue toujours kaka na baladere na biso et nayebi ke ngana bino to mona na susu sima mikolo et puis na invité musu merci abonné nyonso ya Naomi Barcelone TV ndeka to lobaki la série continue. Merci beaucoup na maman Denise Nyankero babi première dame de Pesio merci beaucoup maman initiative aujourd'hui et puis l'euro promettait qui va comédien au kokisi yango. Merci beaucoup maman Denise na carte assurance maladie au PC ba comédien merci beaucoup maman mais l'autre moni mabe maman ba biso misu ba comédien to monanité na carte liste maman on dirait bénéfice yango et poni bilonga ba comédien et ça l'a raté donc maman Denise a battu maman aux un problème té parce que yo senga kinde belle peso liste ba comédien ba elo liste ba comédien est complet sans aider ba comédie ba sans aider te ba comédie ba ebele maman ebele pourquoi mke mama be ya boye pourquoi mke mama be maman ya batu asengi asalisa ba comédie nyonso tout mais bino bosu bo poni bilongi bo sélectionner pourquoi bo po tina na babana na bino ils ont un sens te il y a un sens te et puis émission ba critère faut la marier non les maman Denise alobaki yango na top Congo to landa biso nyonso tout aloba ete ke comédien faut marier mais comédien faut suki ndenge ni non babaki artiste et comédien équipe qui to mokolo ba banda suki aneka non parce que ce boba na critère ya bato ba banda kala babilongo su boko tuana ba banda pe kala te baba bato ba bandi bi basika et prévenir bato ba banda kala musu boko ti bango te ba logo ba fina so ba kokodioko baya kokodioko otano bozana na souci ya kokodioko o biso nyonso tala na ba TV et puis boye bien kabelaka mais botie ko mbonete na kati isa mabe ya mabe ba ikona mboko logo ba Gabriel Bolembo
ya Gabi icône asalement mais belé na théâtre na mboka oyo mais à se retrouver pourquoi muté mamabe ce bobi bon ba marié Barcelone pas à marier Barcelone a marié et puis mère des enfants beaucoup de communauté ba coquette ça ba star ba hôtel m'appelle lelo ba suite ba princesse ba ya mayo ba ya mayonnaise ba suite ba maman de la paix le boss a vérité ba suite isakate ba biso to suite or lelo yo ba tu boss la ne mu pépé parce que ba jeune ne ba na mu pépé na bango pe mo pesa do faveur et le rebi na poche na binoté bato musu bokoti koti wana ba marié te ba la pété ils ont un sens te ils ont un sensité pourquoi qu'on décourager mutu maman Denise Abatouine ça va bien les sungi a aidé ba comédien pour nika to luka ko bebisa pour nika to luka ko bebisa ba comédien ba sa aidé te ba comédien ba sa aidé te biso sko ba to suite sko photo le la panani voilà que ça sous mutu photo le la parce que biso nous faire partir na comédie ya mboka oyo ce que to le la pa banani parce que biso nions tout les lokutu sur le plan lem so ba libanda ba bilongi zo talisa ba théâtre libanda bote bangote mais non mamba bobolo oh non boyokeli ba jaloux boyokela luketo non keto te ya mamba boyokela mudu jaloux te ça makambu ya bénéfice ya santé parce que balobi on pour na ba comédien biso tout toi ba comédien tu ont mérité ko za nango. Pourquoi ce batsali kamo ya bien bulukaka ko bebisa bulukaka ko triquer eza malamu te bo sala marambo tika marambo bozo sala wana utika marambo bo sala wana par rapport au loba bana wana ba ya lelo ba on ba impoli ba manka abatu te tolo ba marambo eza na nzela tolo makambo eza na nzela pourquoi kaka biso ba comédien to lingana kate. Pourquoi tout ça là na mabe moko boy to monaki mukonza mboka président honoraire papa Naso Kabila l'air apesaka ba artiste ba ordre national aba ba comédie bon na liste na bino ba misie bi bon na liste na bino mais ba misie ba yaka plus de 300 quelques mais biso ba comédien tel nombre to yaki tel nombre botaki na liste ki motema mabe to lingani te. Donc, on a pas bénéficié, neti vie koufi, neti bino ba vesili. Non. Ils ont raté. Ba tout bobo ba équipe carrière, bien pour na batakala. Gabriel pa mutakala. Ya kokodo ko mutakala. Ba tuite poan, ba koti poan, ba de la paix ba batakala. Bana ba 20 ans de carrière. L'aime sous bisote ba 10 ans, vous bisoté pour ba 10 ans, vous bisoté. Mais ba 20 ans, 21 ans. Ba koko dio ko na bi ba ko sa su ba 40 ans de carrière. Vous été poan. Ils ont malamu te. To vivre à boité. L'air muto asali loko na mutema malamu. Botika sala na asali sa ba dangi mutema malamu. Mais le ba Sephora, ba star kala ya mboko yo. Ba icône, mais comme on est quotidien na carte. Est-ce que Sephora comme écoute? Na assurance sa carte sa maladie. Oh maman Denise a fait la comédie. Azui moté. C'est un sens. Sephora na bité souki na le bon mabe. Vous comprenez? Ils ont raté. Donc, ngai message na opesa na maman Denise Nyankeo. Maman, merci le sali pour notre comédie. Merci maman. Mais faut nous la mise dans la liste. Il faut bisosko bana no pe parce que yoza maman ya bana nuance tout. Yoza maman ya ba comédie nuance tout maman. Parce que bisosko bana yo. Toko to la pas nani. Maman Denise. Donc un message nanga yangwana maman Denise. On a linga na pesa ipa na yo. Na ebité maman. Merci. Barcelone TV. Vas-y. Papa, maman. Et tu donnes pas mon personne.